Ata kutu batongolaka pena oyo nini bakomela awa. Lopango oyo ezali ya bino mpe ezali ya ngai. Mwana devant na se boye nini? Naza so na bendi da ba tige na demi na kaka lokwa mabele eza piscine. Pesa mbongo na nga. Pesa nga mbongo na nga. Ou abonnez-vous massivement kaka place ozotalela nga nde place osabone olingaki kaka nga mona ye biso mpo sabone olingaka nga mingi yango nalingako mpe mingi donc abonnez-vous massivement bolimbisa nga so bafani na nga bazalaka toujours chic parce que tozalaka bongo nga na bango tolingaka mwasi wa parfum mwa kolata bien abonnez-vous massivement bamama bapapa bacopine bamontonton abonnez-vous a nde chez biso a eza place ya kofutela te donc kota a bahumour bacomédie banzembo ya nada nyonso olingaka okobanda komona yango awa kaka ale nalobi osabone yaya basabonaka kaka on sait jamais ale mobali na nga nalinga ye bongo afinga nga atonga nga tokokabwana simba ye kaka boye numero na biso yango oyo mpona publicité na yo tokosala makambo to bokoloba donc bapub na bino awa et puis abonnez-vous massivement avec nada non stress non boring allez Innocent moweyi ya diamba. Ozokabela nga oh oza na bandako tia ba locataire eh oh cops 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 oh papa e koba nayo malembe ndenge nini combien de tour na betete yo kasi mata likolo ganga te mata likolo ganga eh, eh, papa koba aza na nyongo na yo oh. ozali boye ozali mpoli eh? mbongo oui ozali mpoli eh, koba tata na lelo samedi afutaka lelo samedi nabaki mokoni nabaki mokolo poso écoute moi d'abord pardon yoka ngai oyebisaki ngai samedi mais nalekiseli yo dimanche lundi na ye mercredi molingi obotela yango kaka matata bafandaka na baninga bongo yo nde moto bofanda bato te non na defisaki ah, non na nini non na nini non na nini oh. yo oyebi kofanda bato te non okopesa to te lelo te oh. lelo te oblige ngai nabi na yo lelo te soki okofunda kende kofunda esika olingi lelo te ambekwi ah, nalobi na yo boni boko kobo okoboma nga ah rien okoboma nga ya lelo soki nazwi mbongo na nga te kobo okoboma nga wallahi okoboma ngai oui oyaki mpo kufa awa oh naboma yo te nabi naboma yo olingi okufa sikoyo yo olingi okufa eh, nalingi nakufa sala ngo zela yo okufa nakufa okokufa zela yo nakufa Eh. Nzambe. Koma mama na yo abandaki kofuta niongo bien adefi na facilité afuti mpe na facilité nakokende te okopesa nga mbongo na nga qu'il plaît qu'il plaît eh. c'est quoi ça oh. eza mbongo na ngai eza, eza ya kokaba te nadefisaki yo fofuta non eh. nazali papa nazali nakei déjà okei oui ah, nakei d'accord ah, kei malamu ko oko okei boni ngai natikali kimia Nakei. Kende. Nakei. Pesa mbongo na nga. Pesa nga mbongo na nga. Bona dovai na se boye nini? Naza so na bendi da ba tige na demi na kaka lokwa mabele eza piscine. Nalia yango ya moko. Surtout yawe. Yawe. Namela diamba na baje namela ngo esanti perle mutu namela ngai mayele bo mokolo mosusu nauti omela diama nazongi ndako naoka kwa mabele ebimi na nzi na mwasi ya mabele biso mpe tambusaka titambusaka obele na sibu oyo moko otikela ngai mpe naza obenda tobenda nyonso mailo nabonanga s'il vous plaît s'il vous plaît nayebi soki obenda nyonso te yo na mwana ndako na kama mama kolinga yake okoma yango boma yake ta. Aïe ba chemo Yahweh na lingi ba diamba te comme Jésus. Yahweh, mutu moko alobaki amela amela diemba te. Ameli ameli ka moko boyebi asali diemba. Oyebi ameli asali Yahweh. Na misu na nga asumbi. Ntango ba diamba ya. Nga moko na biso Debs. Amela diamba. Po telema akoka te. Ye mwaka zo okende boye ekoka te te bakoma te ya. Diemba. Diemba diemba tambusa pe. Tuna nga. Atuni. Yambe partout. Wana ezali kingonzi eloko ya suka nga nga. Ela batiki. Otikela kingonzi te eloko ya suka te suka suka te. Apesana na na benda. Ata kutu batongolaka mpena oyo nini bakomela awa lopango oyo ezali ya bino mbe ezali ya ngai koma bato bakoyoka te mpo na likambo ya bangi koma bato bakoyoka te likambo ya bangi bana oyo bolingi botekisa ngo lopango oyo lopango oyo ya tata na bino bino bamama na bino bino bana oyo azongo bino kosalisa te solo banyama ambo yo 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 koyoka te lopango ezali ya mama na yo ya tata na yo Oh tata na yo tata ya tata na so banyama yo oza papa to mama yo yo kuna na pama oza nani mapa pama pama hein? Nakokangisa bino moko mosusu. Koma mwana koki koyoka te. Koma mwana koki kozala matoi mangongi. Lobi nasalaki nini? Obwakaki. Lobi kuna nasalaki nini? Obwakaki ofino. Mikolo nyonso nakolemba te mwana mana obwakaka sokombe. Oyo eza lopango bangi te? Te lungi mabe nyama lokola kusu nyama. Zoba eloko eza sate solo. Koko na yo. Zo zobe! Zo Zoba! Sobe! Tokotala ngai na bino. Oyo tata na ngai, oyo obota tata ndoki boye te. Kasi oyo tata na. Kamuno, nga mpe sikoyo boye nalingaka na ngai te. Bongo asali. Yo nzumba keba na. Bino okoki kosala ngai te, lopango ezali ya leta te, ezali ya bamama na bino te, batata na bino te, kotono ya lopango oyo. Zoba, bazoba. Allô? Allô? Bonjour. Pardon? Président Mohamed Moleka, Mama Sati, boni kuna. Ozomela bangi na balabala, ozomela bangi na balabala. Nakomela bangi te yaya. Oyo bangi ya ngai te. Bangi ya ngai te yaya. Sikoyo na tiango pwani. Nanyati te papa. Nauti agence. Président Mohamed Moleka, moto ya mama Charity Moleka, mwasi ya pembe na Afrique du Sud. Ye nde moto abengi ngai. Abengi ngai nake kozwa mbongo. Nakomi kuna mbongo, ko nini ezoleka te, raison bango ezali malamu te. Bon, raison malamu te nde esombi so bangi omela. Nawe, omoni mwana nga mpe, Yawe. Bangi wana ezali ya nani? Noko, tika na papa yo. Yo bo. Omoni oyo ozali ha? Yo obanda bukama nani? Yawe, luka kisa sengles komo na ozibula nge longola minu. Yo omoni oyo ozali. Ismo, nga namelaka bangi. Soki bokangi papa boye mpo bomoni ele diamba. Mwana wana alingaka mingi. Nga namelaka bangi. Tika yake, amela diamba. Bomela.